Lubamba TV, eloko ya makasi. Talaka makamu. Boyebi ke Lubamba TV eza eloko ya culture. Ndeko na biso aza Pauline makambe ya Disney. Mindele bazo la décima. Biso ba congolais to négliger ye. Ba kimi na bango. Il faut to supporter Lubamba TV. Qui s'est abonné awa? Dai. Bato bazo abonné bo. Ok. La sengi bino la nengi a motema moko to s'abonner biso nyonso la Lubamba TV. To s'abonner ebele to supporter pe ndeko na biso po Congo kende liboso. Toyoki. Toyoki. To zongi la fête. Ah, you know, music. Déjà. My best player, Fumba, but I don't know the other one. Fumba does not pay it. Mama Karina Mokonzi. On a bit there. Yeah, if you wanna. Mwana Yaouni. Mama President Beye. Azawana. Bonjour, c'est que je t'aime beaucoup, je te dis, je suis humain.